azalaka nde deja pedi mwasi ayebi te mwasi ayei kodécouvri ango na ndako ya libala ke mobali oyo nalaka nde nzoka titoyaka biso nibale basi bino bomonaekomaka bino bomonakake mwasi akabwanina mobali naye mai mwasi eza na baréalité oyo mwasi amoni na kati ya ndako ya libala bino bomoni yango te namonaka yesu mpo asala eyeki pe bilambo olati te

te yesu nanga aza na fode te azanatali aza mpe na ole pastoral oyo nalataka te mai ienzaai na ngai kosalamisala wana eza bafax deba baosala wana bafax deba epi na badeba na bangw ana yango baobungisaka bato mosusu yo sooka bakatolike baéglise katolike oyo na kaoli oyo bakomosi wana na tv sango na sango o bazofingana ezalaka kaa biso bapaster oui

mwasi akoma oluka domine sur mobali baopese makambo aokomprendre te siko okoma kokomprendre yango mokolzaio na ndako yalibala te vi na ye eza mabe swit azalaki presse ya kobala parce ke nalobaka be babalaka te mpo ozwi mbonga ykobala babalaka te mpo omoni mwasi moko boyeya kitoko ma babalaka ntango omoniki eza ntemp na ngai yango fo na bala swit mwasi oyo mutu oyo nakozala naye vi mobimba babalaka na volonté ya nzambe oasze Maud... nde nacezei nabalaete yangonayo mwawa mwasi bakomatinanivaubateyondegei sada ya libalaya mwasi eza eloko moko eza sacre eloko oy bapesa batinda mutu mboka mobimba etindi mutu mpo bakweisa mutu lokoya samso bayokani babimisi delile mpo bayebi ke mwasi aza pissance mpo delile kak akweisa

soki nzambe alobi te kozela ngai te naloba nakoloba kaka soki nzambe alobi e ya des shoses oyo e, ekoma baavantire bafoisal eza na eloko mokokafo mm. ebengana lipamboli liboso na yo babiloko wana ezalaka yango ekompliqe bato ebele mai eloko na remarke la plupart ya bandeko baosala badivorce eza na makambo oyo ebatami la plupart mibali baza bapede misusu basi baa balesibienne siko ezosimba te yango omonakokabwana bongo misus pe omona masi aduvemobalinaga ota baloe baine bitumba ezabaseebl surtout omoni na ka wana eza ke mwasi soko adécouvri eke mobali akota loe st mobali baoblige ke mwasi naofo akota mme loge na yo siko mwasi lokola aboyi wana okitomata fo bokabwana st fo alia yo ifou okufa o bie bokabwana Voilà, merci à tous et à toutes. Bienvenue chez nous, mesdames et messieurs. Jérémy Luemba, les renards du désert, est en face de vous. Nous voici encore une fois. Au début de cette semaine, on va tenter de parler sur les choses de l'esprit avec le prophète Miché Tia Tia, que vous connaissez très bien. L'homme de Dieu. Euh, déjà, bonjour. Bonjour, bonjour, papa Jérémie. Boni assemblée, boni mosala Nzambé. N'golo Nzambe, vraiment. N'golo voilà, tout démarrer dans la prière. Père éternel, je te prie, ouvre les ciels, parle, nous voulons t'écouter. Jésus, le la biseau. Nous avons dit que nous avons un combat à Jésus-Christ. Amen. Amen. Voilà, nouvelle semaine, papa. Nous d'abord culte au dimanche. Est-ce que Dieu s'est manifesté Est-ce qu'il y a eu des témoignages Et d'abord, c'est des déroulé. Oui, le culte est qui, madame, mon avons un peu Il est vraiment très bien par la grâce de Dieu. Nous avons un peu de temps. Oyalingaki parce que biso tobi qui s'arrabatoute c'est Jésus Christ de Nazareth n'est à biki saka n'est à peur s'arrasolution et à ça là qui kan déni alingaki tous bâtons, on y s'galoko me panaye tous bâtons, on, on a tant beaucoup de remarquer ils influeo ils ont souffert l'amborgana biso papa bande de coming bah jeune ou bah j'ai l'occasion mais une fois arrivé dans ma mariage tous on m'en ba caille béli ma divorce ma instabilité dans ma foyer est-ce que ils allaient esprit

azalaki prese ya kobala arce nalo babalaka te mpo zwi mbongaobala babalaka te mpo omoni mwasi mokoboyya kitoko a babalaka ntango omonike eza tem na, na, so. mm. na ngai yango fona bala st mwasi oyo mutu oyo nakozala na, na vi mobimba babalaka na volonté ya nzambe a aoo mamwasi bakomatinaniv bat oyo ndegeinliaac

ifo mobali akende opesa mbongo oyo fo basala facture oyofo baséremoni esalama ma yo opesi yango fele basaleli ni sermoni ni eloko yango yookanisa mobali wana boi yo akimi yo mosusu elokofai adua maayaolinlina teimaoyano basi ebele baztula mo mobali ameki timobalibondelo si wana a yo pe ble opesi ye ya ofele yango okenda ofele yango omona motubalo aza te epui na domaine wana nzambe ayebi yango te ata oke na toilette olakilemabakobonga te akobonga te abonga omonaye ndenge aobonga mpo mutu aza zoba eza yo moko nde opesa ye yango ya ofele zsooabbatinda muu boka mobimba etindi mutu mpo bakweisa mutu, ba mutu lokoya samso bayokani babimisi delile mpo bayebike mwasi aza pissace

Premièrement, vous avez la transmission de l'esprit. Les gens la base via la tubérence à à cause de rapport rapports avant le mariage.

tosombi mwasi epai ya bademoi afami naye basombi msi epa ya bademoi ya mobali na ye bakomi sikoy nzambe ba apermettre basangana todéklare to maloba ke bondoki oyo ekokoka oyo te bondoki yo okomi ya yeye akomi ya yo bosali sikoy vi na bino mibale mais yo okende kopesa eloko oyo bafamii po bafandela yo opesa yango fele alor bandoki oyo babali bango mabale ba eza aistable bamenace badivorce tant msi azotriche bakango ekomi tro na internet omonaki bamiklambai na peniel oyo komona lolopapi mbomana mwasi na ye omoni okofi alia baka wana to ezolobelonini la ppar ya biloko wanaeloo naandaki namoni na internet ezo bue nameka mpe kodiserne aobelia ambt b mobali oaazamobali nay amoeamobaiz

si akomaolukadomine su mobali apese makambo komprendreteomakokomprereyango mo na ndako ya libala te ndako m mnaoloba anga mpenza nasalaki errer mai erer wana tango aza na ndako ya libala aomona errer na ye teazvegle eza na plupart basi ailmobali mbatreetrseeoo iniesaaono pbsiakanga bioo aangi ooeoabim po azn ekomi poblèe emoieloko niniesalaa asalabongo A comment regretter après. La réclamation y a famille, ils habillent quoi ils salissent des salaires. Et quand au après Même la réclamation de la pauvreté, y chômage salaire. Il faut salaire

aseretrouve na bakaya bajaroana qe mbale azaki moso pde naaati a foye -na a découvrir yango to mpe vice versa

azongisi makasi na ye pi lelo aza na bana aza na bana mwasi na ye kutu ye moko ayebisi mwasi na ye mm. ke azwa nde mobali mosusu parceque aokoka te epi nzoto na ye ekomaki okoma mokie mai nzambe abikisi malade nyoso zanango problème nyoso zanango izana nanda ko libala Jésus Christ de Nazareth to nazana izana solution anko pesa mko lo Jésus Christ de Nazareth abimelanga pesa nga cinq clés yakofongola ba via batu na kombona ye donc na kombona Jésus Christ de Nazareth toza capable yakofongola sida prostate malade nyoso problème nyoso zanango Jésus Christ de Nazareth to capable yakopa solution voilà merci beaucoup prophète Michetia izaba situation moko izo dépassé bandi kobeli

Généralement ou particulièrement, doit s'habiller comment devant les gens Non, un homme de Dieu doit s'habiller, il faut battre ta bien parce qu'il a un modèle. Il à un modèle, exemple pour nous battre. Exemple, je ne peux pas me mettre devant les gens comme ça dans la jeans, djinn, kata kata.

Le pasteur n'est pas comme il y a un peu Alors, le cas de l'école, il y a un sacerdotal, il y a un tunique, il y a réveil, na protestant, il y a mingi na moni plusieurs pasteurs, Moutombo, Wallo, Joël Francis, il y a régulièrement, et puis il y pastoral, un Marcelo pastoral, Marcelo, et tant d'autres pasteurs aussi. Ça fait polémique. Est-ce qu'ils sont bibliques? Est-ce qu'ils sont instruments à Moussala? mosus balobi keneza batenio ezali emporte na bakabal bakotiago namboka yo oza na déinamakamboango nga namonaka yesu po asala eyekipe bilamba olati te nendeko moongo bomoni mikolo wana soosakase moa makasi folata blbl u moso olati oueroue endei olatakae mpo eza jor ya bibembe nayebisiye yesu nanga akipaka elamba te epiesu a ngaafandaaelambanalataa te

yo soyoka bakatolike ba eglise katolik, ba katolike oyo na katolikue oyo bakomosi wana na tv sango na sango bazofingana ezalaka biso bapaster pourkoi ezolakisa so immaturité eolakisa bato ebele baza bacoopérant na monde évangile ayaka oluka mbongo na ye aalinga misala olia sala, sala nde nkombo ya jésus totombola nde nkombo ya jésus totika kotombola bankombo na biso bato nyonso bakosala badebat wana baza ba, so ba, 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 ba paye

mosu oyebi yesu te otangaka na bible jésus christe de nazaret oyngai nandimela aza kapable akobikisa moto surplace omoni ata yo ndenge o landa nga boye soku oza malade oza na problème soko ondimi jésus christe de nazaret aza kapable kobikisa oy sikoyo namona yango navivaka yango navivaka yango na vi na nga ésu papa oyo abenga nga azalaki na irlande oy bandeko babai nataki témoignage te papa wana azoloba alobi ke azalaki na maladi ya sicre na tnsio

pesanga verse verse zate nko linga papa ba pesa bi ce témoignage wana ya ndeko na bika cha peto zonga ce ki o za possible allez-y bonjour papa bonjour bonjour ezali na indeko oyo na fanda na Irlande on a insisté kino bi papa ya fona témoigner euh ya fona témoigner malgré refus nayo mais nga ina zo insisté kaka euh nga na tindeli yo voice oyo

en fait mm -hmm. nga mpenza makambo ya ba internet natikala kolanda te natikala kolanda te surtout na makambo etali ba prophète eviaya réputation oyo bakoma na yango surtout baprohète ebele wara na internet mai mpo naznazalaka mwana moko ya évangéliste ka bunduwalesa Et depuis Kinshasa, je l'appelais souvent. Mais euh, la maladie, a persisté. Peu importe, la bah, prière, on faisait avec lui. Mais la maladie, a vraiment persisté. vraiment maladie à sucre. a maladie à sucre. Elle a pris une maladie à sucre. maladie à sucre. a maladie sucre. a maladie j'ai été à l'hôpital et j'ai eu des maladies. J'ai eu des partout dans l'hôpital. Mais la solution n'est pas en Irlande. Donc, partout, partout, j'ai eu des maladies, mais la solution n'est pas là. Je faisais aussi la prière. Ma prière était à évangéliste Kaboundou Alessa. Mais ça ne changeait pas toujours Et ce jour-là, ça fait déjà une semaine passée, une semaine passée, z'avez qui mercredi passé, na z'avez qui consulte l'ana papa, na z'avez qui consulte l'ana papa moko na ndaku, subitement, abetelinga le solona yo, abilanda prophète moko na internet, prophète Michel Kanjunga Kingas Tia, et bon, en fait, je n'étais pas vraiment intéressé dans ça, na z'avez qui écoute

euh, et j'ai commencé à su, su, suivre la bande de colanda la bande et j'étais vraiment trouvé tellement intéressant quand on a trouvé un mot intéressant on a dit papa na ba un numéro, ils avaient affiché on avait un numéro, on avait fait ça et quand on a venu le même mercredi, parce que c'était le soir et bande de colanda on a dit qu'on allait à Macambo on a

E asambeli mpona yango après nameli mai wana bisinaomela trois jour e, e namelaki na, na e, na yango e, jeudi vendredi samedi vraiment jétais tellement mieux arappor na ndenge nazalaka nayoki nzoto na ngai ekomi pepele kimia ekoti et dailleurs madame euh, azalaki euh, étonné de me voir un changement changement mon cotis subitement et là un pays de doute n'a non peut-être que les ça a fait mon corps ou, ou peut-être que peut ça a changé hein, pour des minutes ou peut-être pour des, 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 des secondes tout comme on en hôpital l'hôpital et tant on va salir à euh, va diagnostic, et il ne trouvait aucune maladie il ne trouvé aucune maladie donc J'étais tellement étonné naiko benga papa euh, le même benga dimanche dimanche na tongo et je lui ai parlé et c'était tellement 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 euh, étonnant à la maison avec ma femme et d'ailleurs ma femme aussi ma femme aussi avait un problème et problème c'est za naiko mingi bibomoko Eh, bibon moko na, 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 na s na ye bibo wanabandaki koderangemakasi bandaki kodrange e Et etang namelaki mai wanapapa yeiakioaza eyangaa pe na, na makolo na ye e na place wana evimbaka wana lrse asopi yango e, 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 kaka ndenge fe wana esalamelaki nga ndenge mpefe wana esala melaki mwasi na nga

bo hésite te to hesite te parceque oyo oh ngai ndeko nabino namoni thierri makula frema, eza eloko moko vraiment eza étonnat parceque maladi oyo nania komaki nango makasi mei nzambe au travers papa oyo prophete miche nazwi lobeko ya sucre mpe mwasi nanga lokolo naye bisika ebandaki kofafimba donc basale bopération place wanaata ba4 ata ba 5 foi

Qui a douleur dans le pendant une année et tout ça qui est tout ça qui est on a beaucoup dépensé, beaucoup dépensé, tu as fait grâce. Et on a sa témoignage, on vraiment Bolingo, Papoyo, merci beaucoup, papa. Voilà, merci beaucoup, la régie finale dirigée par Exocé Mizoua, je crois que. bandeko bayaki odio papa ndenge azoloba paraporte ya état de santé na ye abiki na yangoy ya nzambe jésus christ de nazaret motu abikisi ye esalaki de jours te yesu abikisi ye mbala moko yo ozolanda yango oza na problème yesu abikisaka yesu akangolaka yesu apesaka solution eforde te motu ebikisaka bilamba te motu ebikisaka

etcee mponake osala moteleuva ponaluke ford to toje yesu aza na motema yesu aza kapable akopesa yo solutio ndenge kako oyolanda nga yesu akobikisa yo problème eza azala na kondima ndima ke yesu azali problème na yo eza tan moso okutani na bafox trop mokutani na bafo yeba mpeke bavrai bazali mpo motu abika eesengaka jeue na 40 jour te ndenge ozolanda nga obotaka te Athées, zoyate, zoyate. Et si sozouami, soko bengi, je vais prier pour toi. Voilà, merci beaucoup, euh, prophète. Mais le nom de un débat, non, ce n'est pas un débat, mais un battle. C'est-à-dire compétition en prophétie. Ils euh, un séminaire, Ascension.

ils ont tout et comme le je dirais, je dirais euh, compétition en prophétie au sein d'une église. Ces genres de miracles, ces genres de livres sont d'immenses. On peut quand même, Est-ce que au oh, moins déjà à un niveau on a peut-être un prophète. Non moi je suis un homme de la foi. Mm. Je prophétise par la grâce de Dieu. Ce mm. qui nous il y a même de précisions. omoni papa wana oyo totilanda témognage alobi ke napesi meme bakombo na ye nayebisi e na bakombo a bato oy babundisa ye ce a e cepas e mt o naliniooelaomoobbbbbongoaza bambikui bamacie botalisa makambo epa na ye ngai na mosala yayesunakoloba nayo sokiseeaaoi aolobaasoibaob so e yte oyo ekoma baavantir bato bayokani na bango aaii nayebis mkamboyasolo eza na e babiloko ms ekoma baaventir abi bokɔtelanga 0e moo bapese0abandi olobana bango makambu bandimaka aaamaonadaamaaboyanzambe tomona makambo nyonso na mokili oyo acee tokomida namokolasuka mais prophétie na boya ngote na prophétisa kapo na batu soki nzamba loberinga alors compétition prophétie batie yo avec notre prophète bozue batu Buzo balo ba makambo rosala ngope non ça la tes compétition il y a prophétie non ça la tes et comme ezama kamwa nzambe makambo nzambe ezaka compétition te nzamba koloba soki alingi c'est pour cela il y a beaucoup de choses il faut que senga esprit et discernement nion soka makambo kozwate na prophétie bible olobi oyo okozwa ozwi oyo okotika otiki epuis fat avoir l'esprit de la dissernemade omoni epuis babiloko pe peuple ekomi kokende na bato nyonso bakomi kaka na posa ya miracle ebaokɔtana bisiku bakokota te baokɔtana bisikob nga moto aolanda nga nate ya yesu boyimaobenga nga nasalele portefeuille maique

nous avons chité déjà, bande avons vu que nous avons, dit, nous avons la à travers le monde, équilibre à télévision et partout. Nous sommes suivis dans les quatre coins du monde. Prophète Michel Tiatia, l'homme de feu. Alors, s'il faut quand même opérer sa message d'espoir, nous bande vu que nous douter douté de la puissance de Jésus-Christ. Nous avons ignoré, en fait, si nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit auni m'nteka govu wa ejia ko saisi pe b'opportunité miné na vie nayi bato bon robisa boni na lingina yayi bisayo papa mama yo ndanga ke Jésus-Christ de Nazareth a salaka yé soa bikisaka yé soa pesa solution yé soa kangolaka nazana bato na mona yé soa bikisa nazana bato na mona yé soa pesa solution et problème nyo soyo za na ngo Jésus-Christ de Nazareth na zana za na solution ko pesa le problème makase zakaka ke benga na plus de 243 84 087 52 21 plus 243 84 087 52 21 ouko benga nakou yamba ou nakou sakou pe peine sambe la yo. mais du moins problème à ma casse et zandima y est soit biki saka y est soit solution au monde n'est pas bat témoigner babiki au colander de quoi bandek régler et n'zam benana pèsa y la règle n'est pas passé les lois et puis les lois commis pasteur na église mon quoi va pas acheter on habite une église yewana a yac église avec qui n'a pas problème nzam babiki sier penses à Mbakangoli et yo posant un problème benga na plus 243 84 0 87 52 21. n'a yini na invité yo namusala moné n'ouezali prière non stop prière non stop

n'a pas quoi tousos 0h 12h tout bandage jeûne n'abuse au mercredi n'a 0h mercredi n'a 12h jeudi n'a 0h jeudi n'a 12h vendredi na 0h, vendredi na 12h, pe samedi na 0h, samedi na 12h. Tokofungola, aussi sa programme nabiso, samedi na 20h. E yozola ndanga, na biki Jésus-Christ et Nazareth asa capable ya ko pe, sa solution. Partagez message, je vais pas vous ben dire so, mercredi na 6h, Moussala et bandi pe jeune e bandi. Yozana bezo ko tananga o jenena nga e longo, to sala ba service e longo, benganga na plus 243 place,

euh, J'ai trompé mon mari parce que j'étais dans les besoins. Aucune femme de ce monde ne peut accepter l'absence charnelle de son mari. L'argent n'est fait pas la stabilité d'un couple. Il paraît que c'est suis toujours dans les besoins mon toujours moi aussi toujours dans les besoins Je suis toujours Est-ce que la présence d'un homme dans un foyer, notre sexuel, peu la pétite sexuelle et je rappelle, papa

babenga yango bavi privé ya batoko kota mpenza te mm. mais eza moko aba makambo na oti oye bisoezofungola baporte ebele mobali fa kipe mwasi nayo kokipe eza kaa nzoto pe te fo pese mbongo azala na téléfone a bien vome yo mobali ozala mpiaka mwasi no azala bien oyebi ndenge esalaka mwasi mm. aza bien yo olatino bien te ma mwasi alati kitoko makasi esalaka bien mobali ya solo mobali ya bie ifo akipaka mwasi na ye mm. epui kaka kosomba kaka biloko te mbongo kaka te ifozala mm. na ye ifosepelisa mm. ye lokola mobali ntango ozokoka te yango anende kreaka badivorce ah, voilà. yango nalobaki yo oza na makambo wana aso okokaka te kosepelisa mwasi nayo obengi to kosambela nzambe yaokangolawoi voilà clend spécial a mimi ndume depuis euh, moshinglaba napesi embote mimi ndume Nadine Mayufula à Bruxelles, Sema Maïasi, Fam femme légitime Mayasi Maïasi, Forza Italia. Yali Zombala de Madrid, nos sincères condoléances au père des grands frères na Kinshasa. Yalu Zombala, là, nous sommes de cœur avec vous. Le vieux Sila Nzanga na France, Silla Nzanga, merci. Et Mama Sarah Lina Wembi aux États-Unis, Mama Clotilde Bondo le plafond des Rennes. Honorable Claudine Louye qui nous capte religieusement depuis Kinshasa. Bishop Dinangama, Maman Abiso, Maginga, depuis Caroline du Nord, dans les États-Unis. Le conseiller Papa Philippe Kabouikou, dans Fribourg. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous très massivement pour nous soutenir, nous encourager. Le célèbre Dianzun dans Washington. Le vieux Gérard Saddam, dans Manchester. Merci à tous et à toutes. Le numéro de l'homme de Dieu prophète Miché, ti est tia, affiché au bas de vos écrans. Comme à l'accoutumé, appelez pour que Kolo à de On est ensemble pour de vrai. Bye bye et à bientôt. Merci prophète. Merci, merci Papa Jérémie. Je suis précisément à Kinshasa. Je suis responsable à Ophélina, Jésus est mon papa. mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badificilité toza na ngo nabandaki mosala oyo safere longtemps ya kobɔkɔla bana selon ansidu l'éternel mais badifficilité eza mingi difikilité ya loye parseke tozofutela epuis difficilité ya kofutella bana a minervale mpo tosi tobandaki topesaki avance metikali ndambo nazobanga kebana oyo bakata klase bakomanango na nsuka te sepourcela dieu mami acar na lance message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo nazna rampo ngaba ndambo victoire ndambo limete epuis ndambo leta yapesi ngai mpona bandekolangai nyonso bakongolais bolobi baréalité nini toopase na yango na mboka soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na nsid

Kim Bangiste, venu comme on a eu, il y marin numéro 16. Numéro de téléphone, il y a un peu de contact, il y a un peu de détails, plus 243-89, 72-30-229. Je ne sais Soyo, si vous Biso. Merci beaucoup. de santé nationale puissante chez Dr. docteur.